areté cvple makambo mosusu bayaya toza mikolo tokoli ata bino moko no frère no seur combata pasi nga naoki na motema likambo ya nati lokole ya nati ya nati lokoli naoki mpasi mwanbatindelinga videoo nalamuki ata bino moko bafrère ba, na biso bacombata tina nive oyo ya kobokela ndeko na yokongole masuba ilibango teanatiye moko abinanu akende na tata raaelbabile masuba te respe yango bandaetoasiomliaabisoeatofingi mosusu na kongo t olonga kongo ofutadamooanatioleaiol boyebiasombaniboaioleasali niniboex ngai baombatyanatiokole asali nini il eté invité comme tout le monde azwi visa naye ya inanébatenena ti lokole aza na visa ya inané aza na visa ya inané na ye pluse rentré na ti lokole aye lokola invité motu nyonso aye kozwa, kozwa imagebk contage traté divisé lokola motu nyonso ile comme tou le monde mai pourquoi vo vorespectesma la si presse ya france belgique hollande allemagne ma yamboka no e na bino teti na niveau oyo oh, bosali nati lokole perdenfaavec nameri na ndako tozala bato tokombi batortion tokomi na probeme ya mitounou lecongolais oarie plucmprndr bokofinga na binogana bacmmntre mj

yo kasinda eza bokomba bobunda yango kana baparis na bafrance wana bokoya congo te bobundaka bitumba biso kovandaka na bagere yango yakongo tondima kongo na bagere tovanda na kongo yango tomona bapasi komba tanino anga ebisangaki na kotika mbongo na ndako ya papa yaya ndako ya mama a soki mukendi oyo akufa boyebisanga kombatan nakenda na ndako ya mwana mobali wana akufela soki rossi mokende akenda kotala mwana rossi botombola liboko bakombata poleva ombata sdebarossi mokendi vo vuzate combatan en europe rossi akufa akundayi na congo tozala no bato rossi mokende akufa lelo d a bob ça nga combattre nakena ndaka mama ya hosimu ke kotala bana hosimu ke kotikala bango bilamba kaka babiso ba glo ke kotikala mama ndaka mona hosimu ke nda bebati kala lelo l'enfant elle a fille elle pas voir 2 ans n'a tilo coller à salini ni bon expliquer miso ba combattre boké tu premier na benga ke au jour no ko na nga tika oyo. oyoyo tika babilo ko zo vous avez des enfants eza lelo sɔni so lelo na moiimakamboozosala na solonbnnanga no tika makambo oyo ozofingisa nati lokol suki nga sikoy nati aybnatimpe akumisa kabila natimpe abakenda kopesa barwande mbote n no, pa spas sl nakoki mpasi mo nzere nayebi te mpasi mponazokɔta so parcee nati lokol nayebi ye ndenge alingaka congo N'attends pas qu'on va n'apporter à l'ingrègongo congolais qu'un lion sort. Pourquoi? Bon expliquez-nous pourquoi. Bon ben t'as entendu étranger, c'est votre frère natif local, c'est un congolais, c'est un Tété là, né grandit au Congo, moi né en Guinée, ribaib sanga qui est étranger, n'aïez à ouap, natif au Congo pas Kabila. nati lokolo napa le na vendi lecongo natia akendaoyenayebi te boyebisa ngai bo explike nga bafrère na nga combatan wi oui, on accept jdelarm osie nalalaki balamusi ngai natise mon grand frère natise unfrère pour moa sotendakanga na makambo ebele ya nati lokolo wana boye milie boye asali bino nini bo explike ngai parcee motemekimosuka ngai bo explike ngai papa ya bana bato bana naye abasi bamonana mwasi na e sanga, ye mary amonana bofukamisi mobali naye bobokele masuba leko peuple congolais elgere depeuplee suku esanga étranger moko boye ya journaliste ya claudisia amona elokwa bongo mpo anika bosali bo yangokanena ti looleboalioanelaye

mais pourquoi le locuteur n'a-t-il n'aimé non qui mette ma passe si papa y a pas un aïe n'attire le côté respect d'ailleurs la presse congolaise n'attire a beaucoup fait pour la presse congolaise pas jusque là beaucoup aussi maintenant le collège bongo t'as niveau n'attire pas combattable ok musique tout le monde a dit maintenant c'est un combattant moi je me demande tout le monde a dit que certain c'est un combattant vous avez des problèmes privés avec n'attire ou quoi natipouvpas vnir na conser parceke nati akoti conser ateki kongo vous voureste en europe boyebisa ngai kombata nini oy atindeli mwna kosi mo kenzi mbonga minerval boyebisa ngai kongolo mi nasungaka baski bakufa na makambo leka na kongo boyebisa ngai kombata nini kombata nini kombata nini nosfrrekombata nosome desolé

aret pl bokomut tia niv wanao boa tiia niv wana b gaboexplike nga pokua bosali bongo bandeko na biso bakombata boza na famil na kongo toyi bandaku na bino Bah combat on va bien se la cancer. Bon qui t'arrête bien au port angélique. Tout le monde a résisté à la quittera dernièrement en 2013 à Yakat. C'est méchant, hein. C'est méchant vraiment ce que vous avez fait les combattants. Bon type sont presque on laisse du son. Il bisoit qu'on t'oublie dans ce mal chronique fautive. Mais nest pas un chronique Nathie n'est pas comme bisou gloria Oyo. Nathie a une valeur dans le Congo. C'est un pouvoir reconnu Nathie au Est-ce que vous avez encore Nathie au Collé au côte Pas jusque-là. Pas jusque-là. Si vous respectez Nathie au vous respectez Jacqueline, il faut respecter Nathie au aussi. Si vous respectez, vous respectez, il respect a beaucoup fait be au Congo. Dans la presse congolaise. boboke moto masubabolongwe na masuba bofilme ye bovandise na se bokombisi lokola kizengi bandeko na ngai mingi boza na munati aboakamni na baemissio pourku o no. boza meson w kongola za mtema mabe namoni yango evo sybaitbanibaka na diaspora booelabso mbofingatasiobeoo te bofingaa nyonsooi bfingmwamblbatut tmwasionbbog bomarbnnaye nipen bnl bongo bafutelaka mwasine ndau na bana banaoyo bayebi nzala te bayebi vya makolo te ata bino moko

mosala boosala eza ya bino t eza mosala na biso kofilmer wana ces nou cest pas vous telefone eza ya presse congolaise kofilme wana ya presse eza ya bino te boyeba yango te kand vous filme bozwi baimage bodivise yango eza mosalapreseongolaise tos bokoma ba journaliste biso bacronifoid na ti koleape cronifid

Toi serais pas collé cabine, non? N'as-tu le coller président de la République aye biyo, biye pas président de la République? Tu as <finely> bien, <Asia Spanish> fait quoi pour le Congo, toi là <partenaires> des combattants au commandant, ceux qui combattantes. Tu <l 'em> as <names> ça ni pendant le Congo. Bisou à autre, il nous a filmé dans la Russie Mukendi. Tu as filmé dans la Russie On a contribué pour les autres, mais ce yo ça la nini

bakombata lmubakufa napoto oaaonoiobatsakomba na poto po na, na, si na, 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 na france na belgique naangleterreopombata yaka na congo vaneaomoloo ros mukendiokutaaso bato bakufa pona kongo Vandu, bak, bomo, nimporte quoi fiombata fiombata qel bacombata

c'est pour ça que j'ai fait tout ce que j'ai fait c'est pour ça que tout je suis Nathie Le Collet. je soutiens mon grand frère Nathie Le Collet parce qu'il est pour rien, il est innocent avec le simple conseil de Raphaël tant que journaliste chroniqueur de la musique congolaise pensez à l'image a à la division dimanche dans la chaîne vous venez de faire de bêtises vous filmez Nathie, vous voyez qu'elle est ma soupe parce que vous êtes combattants c'est pour ça baba j'ai fait tout ce que j'ai fait Nathie Le Bandoki

il y a un cousin Il y a ma soeur. Bon, tu la famille, combien Vous le combattant. Reste quand ça, c'était un combattant. Aujourd'hui, il a changé du langage. Quand vous respectez chacun il faut respecter aussi Natty Locolé. Quand vous respectez chacun aujourd'hui, il aujourd'hui, faut respecter Natty Locolé. Il a fait comment Je vous demande, vous les combattants, nos frères combattants, tous les combattants qui vivent en Europe, qui vivent en France, qui vivent ceux qui Paris. Oh, ben il y pour filmer Natty Locolé, bon, baliser un cerveau, bon, qu'il est massouba. Bon, amis, t'es mabé. Bon ben qui presque congolais à Mboko a mené quatre ans pouvoir il y a Mbokanabino de y a bongo merci à vous mais on vous demande que Nati a fait quoi Nathalie Lokola il a vendu le Congo c'est Nathalie Lokola qui a donné Kabila pouvoir il y a 18 ans c'est Nathalie Lokola qui a fait qu'il fallait pour pas mettre à de Bercy c'est Nathalie Lokola qui a fait qu'il fallait pour pas ça le sera Nati je vous demande de chers combattants oh je vous demande encore que Nathalie Lokola c'est lui qui a vendu le Congo Nathalie Lokola comme c'est un rwandais c'est plus un Moutete, là c'est un rwandais

et comment tu réagis par rapport à votre comportement, cher combattant Je suis vraiment désolé parce que nos combattants toi Mais et Bibo, le combattant moi toi et Bibo, bien ton solanabino, devant un abino. Mais ça problème t'es. Nati c'est un responsable, ça perd deux enfants. Moi si n'est mairie, à mon acte, vous vous balinez, vous vous rentrez dans ma belle, vous vous qu'elle lie, vous vous qu'elle est ma souba, perd deux enfants. Nati a viva non bien abondant, il a une maison. Moi je connais une maison de Nati loculé